la aventurier. Tant que nos succès na masoko na kicha bara tikali pava na tonga fandel gouvernement mutaliboso. Ah mboko yo Moi si a job guta monaka mo na promesse mais c'est que finga nzambo dae bongo yo mutu wanga. Mais soko tena munoko alela ka piaka même kemba kenda ko sala oyo kuluka kaka sa dépense. Comment yo moko zo mona ko za na engagement muke ya dere ya 30 kg ozoki ndo tout mona makambo ele na 130 kg. Papa Falcone. Yambalo yo yaka na Bible. Fabrikas Kyrios, Gujarati, Messieurs des Trous, Adoros Congo TV, abonnez-vous massivement, parole du maître. Adoros Congo TV ne tombera jamais, c'est pour des informations exceptionnelles. Parole de Kyrios, Gujarati, des Trous. Bon, mon attention. Simba, attention. Attention. Mon Dieu, non, comme ça, tu n'en vas pas me ça. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations. Abonnez sur adoroscongo-tv.com. Abonnez-vous sur Adoros TV. Juste vous stimuler aussi à Bogoté, chaîne Haute. Adoros Congo TV. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations. Très heureux de vous avoir nombreux devant vos postes télévisés, devant vos iPads, devant vos écrans. Pourquoi pas dans ma machine, na bino ba oboling Adoros Congo Télévision. Nous sommes là que pour vous servir. Nous sommes là que pour vous servir. Il y a eu un moment où tout le monde a mingi, tout le monde a plané mingi, alimwa raboye, et dans la batu narae. Et aujourd'hui, on a Moïse. Mikolo azongeli en fait, azongeli pena moi maramna e sala biso kaka biso te na bino ba obo senga biso e bo senga biso depuis kala. Mais boye biga za pe mutaba occupation za makambo belé ko zoye za ka boete na bengimba mako. Non, c'était pas que ça bon côté, il faut tout ça programme, il faut le bananga non boye c'est comme ça que ça se passe. Nous sommes là pour vous servir, nous avons répété tout le bango et merci encore une fois de plus de nous faire confiance dans votre site internet, dans votre chaîne YouTube Adoros Congo Télévision. Merci. Merci parce que bino de beaucoup sala kabiso. Aujourd'hui, je suis avec Pasteur John. Toli pétélité à pétélité, amoro ya bien o sala kabiso. Je suis avec lui, tozo qui est ngana Moïse vu ko to sala ka mosala na batongo to bi Pasteur John azamu tamakam to na tongo to ko kanga ekutu. Adala kia baneko se préparer fala keni maramna e biso to yoko kangae tozana e bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère, vraiment qui toko na bon sakit pour vendre la base vraiment santé pepele yo yebi vraiment merci et puis merveille pareillement merveille ngo saka ba merveille merveille mo pesa la max ça comprendre yo yebi kande ça là vraiment ça ko lokobota mwana izaka nesengo mututu mais pas comme mpaka ununa nde ba dege ya ça comprendre vraiment merci na sepeli nde tukuta lelo vraiment merci no bazolanda biso na chaîne biso ya Adoros Congo Télévision vraiment beau s'adhérer donc beau s'abonner beau tala vraiment kitoko so na bi kitoko vraiment base. Merci Boyoki Pasteur Lobi qui toko base tozana janvier 2020 tozana janvier 2020 to bagi to banango te to banna tozana makambo ko leka nango mais photo banango na bato ba ko pambola bato ba ko pesa moko bato ba ko sala mwa makambo tozana janvier on to préférer to banango ata na Pasteur John bana poto bazolela poto kaka te kin Congo mobimba poto ti partout ailleurs bazolela bi Pasteur John to na posa Tolina yo ana batolina on sala kabiso. Il s'agit bien de ba Gloria Sankweno, ba Titani la Crestel, il fallait moi toli pete moi lo mo boya 2020 de pambola biso ko pasta kala to ko pe kalo bunga ki mikolo to mono zongeli. Te boy c'est la canon de sa famille moni 2020 ça année moko toujours ba chaque fois. Et ça net ba nenyos. So na commission ngo minko leke bongo bato ba bongaka na 2017. Bongo bato ba pambola mo na 2015. Année 2020 ça kaneti banenyo siko mutu na mutu nde âge na âge pesa parce que au chemin ya couloir ya hôtel keba challenge comme marketing exemple moi na 10 tu sais que 2020 pour ne se plaquer mbule zo baksa makosaka ne kola attention ça comprendre mais mukolo musu sur hôtel 2020 na 2019 ça ma bukana baninga nanga tout ba progresser bazima ba kikuku bazima ba boulot na ngo bazo sala moi sans faire mona na ba comme na moi ekonzo pourquoi ngana otikela kana bar ko siraka ko singa na lango na sima baninga taka ko lango ya masanga différence à capacité trop.
oyo akotisa sombelo mwa primis okuna zonga tolo skol oleke musu de pela suka tikeli yo kolanga moko mutu passe na tongo la mukatala kisi komela fièvre po meleki masangalini droite te na te so comprendre parce que année oyo faut kata keba oza challenge donc to komi bwenga pe esimba nini ko sala ngamo pe na melaka na compte na privé na dépendre na batu te 2020 Ente so comprendre. Non comprendre. Si pour nous années sengo ko fanda batu ba betela ko maboko faut ça na ba hiérarchie en dehors na bango koto ke ndako beta cop pour ko tsaka ne fiske okoya kate ko ko esato za patron te. Nzala ne mona na kate chaque jour nzungu na mote to ko kata ba voisin bo na misala lokumu te so ba leki bataka ke papa ma koko moto ne fanda malgré tout mbana bima na cravate na tongo te ma pire ndako so solution. Ente so comprendre le schéma. Des ba caractère ya mwana base on monisco 2020 faut concentration. Donc mikolo za roule la te. Kolela to ebaka te kala to lela bibe menzo to kanse ba ko se ko na pra kolela nzo ande ba la mukati mi on mikolo kolela ko mi lokwa za na système ko vivre lokwa ba nyama nyama to bete fimba gangi même mi so mo ebima yindisa na peut ça comprendre chemin donc mo to mo na système mikolo yo keba yo moko na foyer na yo avant 2020 calcul ça boy linga nzambe liboso poko koma na ba nenyo se sa ko volonté nzambe. La tête sans comprendre. Mbongo mute katira muto comme bané belete. Mbongo ko peso privilège au kini ba pays mususu. Mais il faut comme na pays on zo ke nzambe fa signor dona so koma. Parce sinon tu avion pe ko sala crash. Bon. La tête sans comprendre. Ndia on faut ko yebaka. Oko za na mbongo na ebele mais biloko ko lie ezawana appétit et silio. La tête sans comprendre. So zo mituna o ezanini yomoko mais botomboka ni na yo. Yomoko ko mi pressa ko memona cimetière habité. Banda to kola na tshepso ba manka lokolo ko bongina ki mukolo tso tene ba retard mais to memona vi pe to umela ezate. To ko tsora kursi botika ngana ko mina mbongo to lia beturo to keli cimetière. Muntu mzazo kama nazo sira so konde. Nangindi po bantikor ba fara. Ba telo bande bo mwana tina ba 16 ans olese bangolo kama lunga te. Or yo saki piaka mo betre mo lisoki na za piaka ezate nete so comprendre nde ba schéma yo moni siko ba tu mingi pe foko yebaka keba on a zuma concentration et loko tchaka muta umi la concentration ya courage na ndinga zo tche vine esprit on a bisi yo Satan akokaka kozwa batu te mais batu pe so tali bango nyonso basambela kate comment batu basambelaka te zakaka na Satan mais basaka makama mabeko le kasata ko rapeko boma bango te mais basala côté na ye bazaka côté na ye nete so comprendre ça nini au juste yango na ebisio pour mona ke mutu tout aya na mukile za la nyama mutu eza signé ordonnance par kolo mukili même Satan ata mutu asambelita zalo na kota kana ye avant Satan récupérer faut ordonnance que na hiérarchie kuna ba délibérer ba ange ba pandité biyo mané kota malamu total na périmètre ko banda suka ti suka ko changer na été en tout cas tout le pena akende kaka on se ba sedo mona adae kaka boye baloki était permission kotiti ba do fa kata moto na ba hiérarchie koti ba lettre demande koti recours ba signer bo c'est là total na ko changer na 2020 to sokota batali ba koti recours mutu musa ko na 2018 ba depuis depuis 2002 ça ta sokota ça botika mutu ça déjà ngana tel ba parcours tout botala ba critère na yango atindiki ya côté kuna ba ange ba te ba bité azana mutu musa ko changer botala oui pour mala maté ça D sur 80 98 ata D mala mo ça bange ba ça na patience bon alors ka D ça c'est ça moi pour biso quand même ko kola ba mala mo ba na je bisa yo mona o mutu asaka mabe aumelaka nzamba talaka pa biki parcours asuke za yombe conseil nazo pesa yo demoni mutu te so batalaka esimite ba pona biso ke comment mutu ke ko mela masanga mama na kuita zo zonga desert sa mutu kuta na jeep pe freiner bangi mais mutu kuita fingi jeep longbayo nyama mais jeep atali noko matre na fini comment mutu azate ba ko bomu pe ba leki me ba dévier est-ce que Satan ko batela mutu neta ona malgré tout ça na kamba côté na ye jamais nzambe pour ça peut ba loka za dringi na zo rapide pour lui faire le temps et tonda mais comment atikiye pone biso ke mutu tout nzambe ndazo batela bo batela biso er moko to teaka boteaka mabe bo pesa Satan pouvoir a mériter bo kotsa batu na li fait la valeur ali fait le koka po bo moni bona makama malamu na nzoto na bango te orte na ba chaque fois yo nanu est-ce que nzamba lokota ke na kati église pas comme ça sous mutu na eto ou tek na ko libanda a bongo liso nda coach na formation militaire église au changer le moteur comme pesa batu basambela raté kaka na te so comprendre tour no basile ba ninga komi pressé pona nini ne basile ki yo sele ba ninga linda like kaka na webiso makamona so na facilité so comprendre nga base à 2020 ko tchaka fia mutu qualité quelque soit erreur quelque soit ko zanga quelque soit moni na oyo moni tinati tant que pema na ezo sala nzamba tika respirer ce qui faisait loko moke batami un jour ko simba tous les jours bazala titulaire na match bango tu bazaka ba biter na équipe te
conseil na ça yo joueur muso ko tina te mais asala ka rôle ceux qui pas zate équipe ko pola ceux pas zéro moins quoi ça c'est le côté mais na souke ndi base na te so comprendre schéma ndo moni calcul ya makamsi zo pesa ko na kata car moteur ko zala ya sika mais ça na pièce moko mu question bon négliger car je en panne ba tutu ba choli car eh car ça kizaka bon négliger ki pièce muke bo pièce importance na ba moteur na ba pina sika na vêtement bo salindi ba peinture tout ba kit bo sombi vrai mais bor wana mukie so ki carburateur so ki nino muke to bana ba car au salon ko erreur bo o choli ngo pesa dimara o sani na kata car en panne pour que tout est contribué à na ba chaque fois nini nzoto ye moko sala kolo yo soko lie biloko kanga mi sende pourquoi le lemu journal ngo so solo de tout à côté sende zatia kolonga bonga azongi calme n'était so comprendre les autres mal à l'aise merci mais ko le ça peut mutu to ko fa no peñe sende pour le faire mais comment yo moko kolonzo to monike ndisa muke ko to ko mi mal à l'aise na le lemu tia kolonga nde moteme kiti comment mutu soka nyati manzuba muke ate tiki passe mais so zo tela kasi on est na kato sakana posa senga gilette ba longo fanda pas mona le kona bien pone biso ke mutu yo moko ngeki ndisi te mutu azalo ko l'océan aboya même infiltré na kati nzoto na siko koma makambo ya mutu na ndenge oyebi te yo ngo bambila engambo yo posa kana ngambo no batama mozota mono ya muninga comme ça mo centre ba pointeur déjà numéro 1 à lola ya te so comprendre ba schéma nazo comprendre base à 2020 tika mutu na mutu azala ndenge boyaki contre randia mutu ça c'est le calcul la perdre ndenga cheke na mukila so vivre c'est le catégorie na ye on comprend le challenge dans ce 2020 biyoka yoka kanga matoi bibanga banga cha pembeni makambo kotelaka batu pona ko beta matolo et pesi litomba te vanda beta calcul la bilan janvier na nsoko kokite fanda tela ngo repos kota na contention ko mitunaka yo moko na yaka na ngamoko to bachanga ko cha est-ce que ba père na biso na mère ba botanga ba sera commission ko senga ngana ko bata masaba anji ba yeba na yamu kili yango na zo telenga na sama pambo lito ndengeni Évitez ma comme ça comprendre nga très bien. Au segi pour comprendre nga très bien parce que quand même on a le bawana. Calcul la champion ngo wana. Ou bien si on est en train de tout concentration ce que copie ko bimela wapi. Signer tous les bagarres ko pa vie. Côté comme ça la salité c'est l'homme a coquia catégorie kuta nango. C'est le vieux chez mamuta prison. Attaque la famille mbongo ceux qui baton ba ta famille ba boko côté bango visite chez oya kuta ko na makala ali arrêter la fungule toleka. Po atana beti so ki patron na kutaka na mokate so na le fungule te mena ko malobi ezate so nda bimi ki patron ezongi ndemu kilito za tant que simbite ndeko tokei babani oza nango toke na feso ba périmètre ko bonga église to zo kendaka nzamba ko kitata peso mapambo na sapongi olali bolomki na tongo diboki mbongo likola mbeto okima mbango ko be aliboma donc faut ko bunda bena vifo chelungi na moi bima kende cop kendo beta cop yo yebe misama sans fois peso dignité batama so za muntu ba peso promesse bazo bomba yo fufezo telengana wana zela mitindo andako kote balesaka yo so za bagarre la challenge so ko bimite pa ine mama ya moko e bimakate même bumanguba comme non babani entrepreneur GDG nezo pesa ba conseil do atama itote kaka de konanga loke saka cop ko tsaka lar tout bénéfice bani na 100 francs tout le cop ya cop yo mo na vie batu mingi ba tellement bukana po bazo comprendre sens ba elate to koti 2020 yo hotel la ka to c'est là o ko bonga ninye ko bonga zo c'est là ka baninga bazo progresser ka o c'est la projet likambu nini peut ça ni po ba petre maboko batu nyonso batie ba camion na victoire ba sende ba wapi ezo tekama bato tu batie ba car na prince bato ba famille riche hein est-ce que pour tu pas bonga faut ba saka ba koko combien de jeunes batie ba famille pe kimi batie à l'aise batie ba progresser pe zo mona na partir de courage na je biso frère un courageux na vie à l'embarrater tant que kufite muto zo ça le quoi montre pe maraté ata yo lalo yebite montre ke kana l'air tu peux son ngolo exact 6h et yo limaki yo yebite azo ke ndoka batu tant ko matongo pia nga valeur tant on mo ki potali ko ki mo po ba montre exact à répondre invitation makito ça ki na pongi mais ah c'est le temps chemin ya vie que ba na concentration zo peso ba technique de guerre boye mukili ya nyongo totalement na mikumba minyongo le la pa bato ndire yondo ya ki de fête na mona bato belé bongo atamla na manka même pina réserve parce qu'on a suscité boni boy batu bakomika ngaya wa mais que no tellement kambasalaka makamba ko sala oya ko luka ka bangambo ebimisa mbongo mais so tena munoko alela ka piaka mais makamba ko sala oya ko luka kaka ebimisa dépense comment yo moko zo mona ko za na engagement muke ya 30 kg ozoki ndo kumula makambo ele ko na 130 kg ko matela ngo wapi ko kende kota nini nde berere ozo milukila makambo na vite odi souci à voyage azana 5 litres zo tia camion na combien na koma mwanda na 5 litres o ba ibite ba ko mata to ibite soko le katana o ko mata na mbinza wata nde berere sana batu bili
alingi makambo minene mazoko kana constater makoti ba nazo bana makambo mike mi frère visa na patience neti baninga pia ka mutu ye moko sa appui ya mutu ezaka na valeur que pia ka mutu yo aza na engagement o atazo kosa kotambola zo seka mais simane zo reverser pour na pia ka chola makama kasi na biso vérité so yo kinga bien batu mingi basisi dignité na bango likola ko sanga na ba kipation makambo minene ba luka ça basa na appui. Oui, qui ont souffert. 2019, c'est na kaka. 2020, ango. Le corps fait le pan, moi, moi, si moi, ça, c'est beau, na kaso ndengeni. Succès bolingo, pecho, et mozata na 100 francs de l'ipatene, moi, sango zo, baby, qui mbala de briarate. Biso, surtout, lamina qui dit, bah, c'est un gars foufou, na kata, kanda, ou pona, na robatama. Allez, bolingo bandi. Tala buzoba bolingo. Na roki, ma opposant les logos, kasi. Ako, qui m'a tout comme ça, na yo, mais pas, c'est ça, qu'on a monté, ma volé, kana challenge, à pas, tu peux où, mais là. Yoko koka. Moi si un job goûte à mon mobile na promesse mais c'est que finga nzambo dae bongo yo mutlo wanga ni prière sakana oko pikwama awa nazo bana makamba mike faut faire attention vie ça pète mais ça kaka makambi to comme tout le monde belgique to kenda chaque dimanche ba tout le monde dimanche ko lokalola ta on t'imagine pas kenda l'église dimanche ko lokalola ba muke biso ko to kenda lokalola la plupart ka mikumba document qui na ibagite kwesinga ye nzambe sala ba comme nzambe pari foot ba prière oro ko tsama boko na action pour na lokation fait bima bongo prière kuta na base simba ko bandi prière liboso sa action nzambe déjà na mutema kopi ndekende luka pene ko pesa ça en équilibre ko battre pour progresser bolingité et puis mi ba kena église ka ya flatterie tango za pia kando moni na nzambe mbamba alléluia seigneur na ngaye abete mbakukete soka za pia yo non comme l'autre soka za pia na tongo mbanze nzambe sabatinda yo ata na siffler waka pere nzambe sala e wana pia ke donc de cop ka terre bando futa ba changer nzembo yebela batika yo fo mona katanga zoteka na bandi ba kilo kwa talako umonika mutu apengwi kana vana ngudu mkope sidité tala venturier tant que nos succès na masoko na kiti ya bana tikali pavana tonga fandel gouvernement mutaliboso mboko yo bandi ko finga ngaye o photo déplacer gouvernement ko changer na remaniement te ba vantala mboko na biso batakwata baza talebele batonda mutazo beta masola na suka masoka lukanga shimboki mais na butu nga longa ki na bana saki tapashi mayeba ezate matiki mwasi mokate na bana banyonga mapa ko futa te tola bere ndo monto tondi na kisasa biso bo 2020 to changer batu mingi bazo mona sengo na kisasa ba pambola mité aboy ko kanga maboka za la goigo atalela ka batu nyose ba ko chola ye ache mutu na moya teka kata nguba ya debikolo ba chola ye mais ateka ka profiter ko tsaka bénéfice ko lia azaka na mbongo ko bombe matate ya teka ka fone so ke zongi bénéfice atindi wenzi umwe na tongo matama tant yo ko fanda umwe na sima ko ya kate bango pena mkilela bango azande courage et bi technique ko beta copie pona lipe monana siko yo nanga tokanga maboko tozo la paye bonga kana ba promesse ndebe nazo pindolo vrai ndeko nanga siko yo kinga 2020 changer on a ngapé na kati en tout cas mambazo loba na ngapé na kati ça yo vie et moi na mi soupete ke na biso linga ta batu ba selelo nyonso melo kwa ko lia na libumu comme na ngwa entrepreneur à moins que ça la pas na bino zano na age ba monike wana no mai wana ba ko en charge pour ça nous mwana mais na pe ce conseil so lingi aussi la dignité partout ko tambola mukili mobimba tambola kana sango moni fufunde ba bengi o lire lokwa mwana muke o ko mona respect no nyese ndo kita malema mo ndire bidio toboka tie ko kama na mwana muke mkola ko manke ko kama wana pesa bunga ya ko pa bichoti o silingala mpecho yo ayebi bonga ayebi yo ayebi mbo ayeba mutu bongo mutu na te so comprendre ndebe to ko isama na vie na vie 2020 yango yo koma challenger conseil na PCO atozo prier tina sanzamba ko pambola e bele basen église ba prier kama kasi nzamba yo ko prier na bango bazanga courage li pambola ndamba zotala so muto prier makasi côté na pena totali ba point ko kasi ko pona ko pambola e pa de biaka te to tindela ndenge nini so ka lokoti ko ba eza faux so to tindena ndoto akomana ngolo ka lisumu akokima ngo banchi basala ka renyo kuna muto yo wana banchi yo soko to banchi basimba mutu tabolole prière na ese yokani asa c'est des ans église to lipambo ene batini biso to pesa yango yo siko to kutia kuna pe copité afin na kali bosa porte tongo tipo pourquoi to kotina ndenge nini to ko sena balabala batamusika ba kolokota wa banchi bakama ya yepe na ko ya senya nanga keba yo awa challenger yo technique de guerre pardon passer de la kata yote. Il s'agit bien de pasteur John Bozo réalité il y a 2020, Stoli pété il y a 2020.
otunaki ya mwana ya 2020 azopesa na asinga mo pe na se retrouver na mwa makambo loba ezaka bino te bato bozo se retrouver na ngambo mo pe na se retrouver passer John o me biso likolo trop na tana pe o me biso likolo atiti ni to ya na ngona 2020 ya ngona azopesa 2020 tchak elongi na cop kendo sala musalo batela ka lipa na yo quelque sorte chola mana bato so pesa solution ba ko changer langage conseil na pesio ko fanda to kanga maboko tela ka bato ngai rien ba ko kabelo lelo bilo bokuna ba ko lemba yo so ngo mona bato mabete zala entrepreneur sala ko pesa 100 francs nzambe pa ko tala te a debrier atikana tina mapamboli yo kanga maboko prière leka ko pa muke sala kati yango na zopso awa anja ko tina mapamboli ko yana ndenge nini so ka pesi mutu ko commission pays ba kendo tikela yo akoyiba yo so pa kwese libosa porte ndako okola mkaretard mutatongo azui so lipambole ko yandenge nini écoute na position kendo teka o kama kana ko tekelo ka salite bato bachola ka connaissance pesi kuna pa o mona so sala boye amata te pona nini mutu moko boye couloir à vie ti ba ko lo belobe okisi na yebisi yo schéma ya vie yango wana basi ndoko na peso conseil ti to kola ka biso moko ba kolo nzoto to yebaka te mais to lesa ka nzoto na ko sokola ti to nuna to yebite kita tande saka ke to koli na photo so photo ya 2019 so photo ya 2007 on mona que différent mais okolo nzoto ti ozala ki olie ti okoli bongo mo yeba exactement mo so mona ka matama nanga zaki boete bando te tuka moni photo ya 2019 na 2007 peso différence mais yo moko l'équipe parcours yebite schéma makama vindenge ko bongesa laka kende kopi sala nzambe mninga pambulaka pona ko luka kopi makamuna yo pona ko bonga tikela nzambe mais conseil moko base ko koma mpaka po nuna zaka ne konso conseil na pesio atoteka loka mukie luka ka 1000 fois bato bazo chola chaka na kesi bon ba sene ba tapage ato moni mutu atindi mbongo bomba ba biscuit paka bela bana etali yo te ndenga zoli mo yeba ezate yo bomba et c'est nyonso zaka 5 na mutu abeti kopa bimi na $10,000 na mutu oti ba kopa bimi na $200 nyonso zaka bisengo catégorie mbongo nde différent ya teke mutu a $10,000 ko zana libala esengo ko le comme libala $200 na libala nga $200 ko za moi si na pesa de ça to sala calcul ko koma tina 180 moi ça sentir que tu si mobala malo ya malonga o pas 10,000 ba sala minene pour libala ça comme moko mais ça ba façon différent est-ce que bato ba alliance ba l'équipe bato ka to fa na libala jamais a une des chances à honorer moi si mais tant na bolingo ouais ya ka to fa de l'équipe ya bango na te so comprendre schéma ko sambulir na vite tala couleur ba tchela oya sinon to ko tala makambele ki on de rober l'estomac mutu to aza la milliardaire un jour ko transa mabele na te so comprendre tout est vanité. Est-ce que vous avez un poteau qui change la teinture na WCP sur la nyano peut changer sur comme un fromage pour famille na poteau non na même mouvement que bayo wa za base challenge biso tu ba quarter nani yaki na nani quarter match comme 85 minutes albita comme mona mulili buka ndengo lingi mutaso pa ko mingi buka e na te ça comprendre tala on a le va ça comprendre nga oyeba che est-ce que on comprend de base na on peut se ba périmètre a za que bayo nani yaki na nani match quarter oh y'a mon appel sur le périmètre et puis t'as l'air qui t'a la tâche poussani 25 et 30 de bagarre ouais ça montre la concentration et simba te challenge na moi copignon so chamutu ça quoi jouer ngako chabina match bela ba orge pardon na okato te conseil nino pesa ka pona ba ndeko oyo ba yaya oyo ba lekito ba bazalaki azana ba anja ba tranquille ga okene bina ba tranquille ke ti azaka chez bango aye pona yazo mona ngo aza à l'aise azo mona ngo viango na ndevi bon eza pe bongo ko pesa ka faute te po ebik périmètre makamne ko mili mutu te oui mutu moko ta lingaka danger comme le na place bato so ba mona po basika eza ndeke azo kokana ko kokise sengo ye mona moteme simbite mutu mususu asepelaka te akende ko sa likambo bato robetele maboko mezo sala pasi andi makaza la pana bango nanu a préparer tim ko komona ki akoki bonga bima bimi libela frère Sali bato pe babima avant nyoso ba bonga te bato pe babima retard nyoso ti bazanga te musuba bima retard na suke simba bien omoni keba pe na biloko be umela mingi na moto ezaka na bwa kitoko po mai nyoso si esili sala attention keba et puis pene beli et beli tout complet supanga tamana mke fakata o ba chaki nini e umeli tellement liboka ba pa ba kitsango mbangu te poso ba meki ba kiguma be mo so lokumu na ndaku de fête liboka ba pa umela na moto bela mingi na milinga et puis ba vrai ba pasaka 2 jours moto ko kufa te ba chawana système ka rekitara malem mbisa moto moko bon c'est côté be pisse les garaso ça mindele na lukumu o ayebi
nete so comprendre pe na so peso ba schéma vie ezana ba catégorie technique musu foye ba talela kana no vie longa vo sa makambo kokota na tereka te na lwengene coach abikota kota yo moko na za joueur to za libanda tala match ndike zo kende surtout tala mingi tubusa kana poste moko tala mukolo kote la e otala so coach ko ba ligne après match so ka kumisie c'est que non ko kilo ko la été nete so comprendre schéma vie eloko bolali yango wana yo moko 2020 longola makamba batutu cha pembeni osakana batu me compter bango lokaka basaka batu ndeti baza yo moko ndekolo yo tala siko côté nini mutu ko pesa pona côté technique de guerre makambe fan soko moni ko pesa te luka mutu azakana mane fils que comme alko manager na ye conseil na pesi yo sala tumbongo bima uza sans faire na poche soko ke cop ata batindi 150 fois na cop kende kima pour fiki na poko za solution likambo eli na mukusala wana conseil na pesi yo kozaka mine n'était pas mutu abonga koleka yo soko solo na ere moko dosaka ko texte ande dignité no pa na été pas mono pamba po bosa batu neti batu mais ndeza na komikitsa loko zo bangi makasi or za flatterie ko zo mbongo schéma vie sur bi technique de guerre ko s'en sortir ko zaka bilela le la te bituna tuna te mbongo nyo soko taka na poche munoko sa biboya boyate sinon to kufa fo tika biso obimisa mini fa kende so mene simte ko tabalo sa fier tika zonga na mapa ko kana sukali bar poto na te so comprendre ndimola na schéma maile kaka makasi concentration nous comme film mila ipe benda lero ko mato tongo schéma vie na te so comprendre base technique tala na pesa ba périmètre awe akwata so timbe jana pesa yo ko ka challenge awa technique de guerre mutu to so ko matongo ya formule kama kama nzambi conseil na bisio yondo yebite lokwa passe le ka mingi zo tangsa ba document zo tangsa passe no libosa ba comme si yo yaka nyungu tout le bato mettre ramasser ba s'appelle mikumba lokola yo mais pourquoi ba mettre ramasser na bango te kaka yo moni compétence ko la na zamba te ato zo banga libosa bana na zamba mettre bana masolo nyamate na zamba sente ba le la ba bango ko makelele ba makelele melangi no baka zamba za ne lokote ba nyamatu bakufa bana ba ende boy ba ko kutu masanga sa tuti matiti nete so comprendre papa ba ke nyamanyo c'est ça te tambo recommandé bobi tu boleke kisa mandenge nini o teto na bana boy banyama balebi noté pourquoi bana ba côté d'idéologie fa to ko tazamba kisa mizana banyama te soko côté loko na concentration ta danger eza ko leka yo poina ndenga fait faire soko za bibanga bango kufa fa même danger la yo conseil na zo pesa mukile simba te o senga mukilité ba changa ko cha nazo kende simba tata bo choli mafu pour viki na luko bomba limunanga lelo pona ko malobi so to komi lobi na luko lobi kuna tinzamba ko tala te au na kopo na fungole awa o compagnie kate papa kidi makambi fandi to bimesu ka pemende nini moko ko kami ko mebele akomi koko base mais no bimina mo yobe no ebimita na bimita on to pesa ba technique o to mona liboso to zanzela moko so moni kami ko na termis o zanzela ba tuna tana téléphone to koma nginde nini lekima mabulu ko ta mupanzi ya na gauche c'est ça la vie yo yebela tuna ba mpaka ba nuna pa pesa chez moko kima mabulu ya vie ko sabi keneke na ko société le nga qui a vu relation na cimetière ku fina sala kumu mais histoire ke libé là keba contrôler ba périmètre on bima yu mais c'est comme kameza ngati na ko bagara nini bitumba box ba chana ring pour ba zela ngombongo to disaki nongo chela bagana baba to bunda keba na zo ba cicatrice ko kameza ngati kindobika na bimi yu mabocho langa mafu boseki nga na lema tano comme na matete na biki na to wela na to boya bitumba na ngaba mutakoyeba na komekela mwasi ya sika tanga le 4 mutu to kutanga ne commission so to bunda ndepe mabe au mwende to bongisi makamba fa yeba schéma vie biwela we abotika na ba pante sanga tina biso J'ai gars. Fête inangate na gina mokata taba pesinga biloko te rozonga va na fête na tika ki fufu na ndako na roza yunga na kota batalo kumu baliaki po mission na bangeza ka mingi likola mais ya mesa schéma rolia yo za mwebi schéma te. Merci Pasteur John. Oui, bon Pasteur John to comme l'episode asuka to zote beli to za mambo sala. Pesa biso juste lo asuka Pasteur John. Po za mambo zo pesa ezo édifier moi bato ebele ezo sala mambo bien. Na oui, yango na ezo édifier pena bato ezo sala pena mambo bien. Bon, c'est lo yo Pasteur moi thème ni no na 2020 na 2020 au pas 2020 ya makam mais thème 2020 ya makam ko pesa ba kombo formaté pesa 20 ko kana te so za mai me ko tira la mai ke bayo ba ko pesa so sana be pisa ko kate magana gwa mabe yo bi schéma te mo ko so ndunda so na be pisa ko kama tungule leka solo na ngo pambi ko bank se bata so na bandako ke ba ndunda na pende ko ti be pisa au danger technique de guerre ko vivre yo anti ba tumi ba zo mena ki sasa ba na mbonga malonga jamais comment na ba na 8 salaire mukeme ba ko lindenge nini par rapport à Mutumbongo, bana misa tu masoko kate challenge technique de guerre. Ole si bana soso na lokumu po babanga na solomena libumu efanda. Liama temire ko koka bango po bazali kima na ndako. Keba ko lokuma libanda te l'exacté. Zala à l'aise. Ko wela kate tika ba finga pesa témoignage ngelo ko simba ka ba to finga kinde ba ko panta sango na yo. To bininga kemba check na suke boti boy vie.
soko chola mito comme on a parcours via l'ingité yo ngo bima champion soko ton adversaire vif affronter les cas na humiliation les cas na litio les cas na kolela les cas na ba calcul les cas na makamuse sukisio mutu mais tant keba nzamba za ndame pas otaka on est formation militaire c'est l'esprit nzambe nga so taye yo ngolo ko simbo ko mi bagarre la vie yo moni bazo ka soda na tonga na 17 ba pese mundu kende guerre ako sala mawa ako teka pays pa benimit pas que l'esprit a pété so nga tirer na ko kate boya moni kuna batindi nga na boma to koma keba faut préparer soda faut yindi sakuna laisse mo kata 20 jours na zamba sambeli ali azelo apamba pas comme ndebo etanga ko bima mawa te na guerre ta mwana ko kata mutu schéma bagarre vivons nzambe pas élection na concentration taille yo jamu kidima mais quand nyose za na facilité yo mo kona ba pesa o ya nyongo ba défi sa yo pom ko la suka ba ko sengo comment ça ozapia ko sengo mi jambi ka ba betere bembe film ça il faut mi longoli ndenge il faut lozala magetu pia ka zala wana nete so comprendre chez moi makamna ba so comprendre nga technique de guerre tala nzamba pambola Jules Mususu to continuer idéologie base c'est belé vraiment na c'est pas une chaîne qui to copine nande on a biso ya caméra Moïse Veko vraiment très bien nzamba pambola le Bogar kuna na yo moko pe frère vraiment zamba liboso to chaîne na biso Adoros Congo télévision talande bato batoni pour na télé pété base ah ezaka lola tena civisme comme ça zongo bata pena ndi bato zongo pena bata ndi bato bazolanda zongo bazolanda toli pete bazolanda mate ya 2020 on comprend de tolo ba on est 2020 muta pia muninga foti te ce qui biso c'est au côté 2020 c'est que nzamba lingi biso mutu to aza utile et simba te sala rôle na yo tika ina ko tukuteli yo na no pesa muninga foti na pesa ba chebino ko cha na te so comprendre yo quand tu ko comme na mbonge bende za avantage ko za privilège pas nzambe na kosi yo bote ami mabe okole kanga na mbongo na misa nzambo yebani te mozina ndenga kafillage na koza piakere pa na bina biloko lisumo mutaliba benzo ko nzamba tinga na zona moderne zo zelatina 2000 quelque akopusa keba makamna zo pesa chimengo wana ba monyo na soso na mesa ba kumisi pona solo nzoko zaki na pecha ko liango te ba moninga na matembele ba seki nzoko na zaki na pecha ko liango na tongo tala mabundi kimbi mais biloko ko beba concentration keba na vie nzamba pambola na lela bino tout fort. Merci beaucoup, merci. Minga olobezate boki ilité 2020, je crois au démarrer 2020 la mission de concentration passer du passage dans le lobby 2020 il faut concentration. Ko vanda bo été na ndako ngapena ko matana mamba oloba. Mais mamba lobby eza solo. Tout le monde a ya ebele azozela lipamboli na nzambe akene église kuna no totika na nto boulé nzamba surtout ke ba nzamba peso pena maboko na makolo ya koluka pourquoi faut vendre faut zela ka poto faut zela ka nini botuna ba biso ba to zela banzela poto ma muto mona donc to baila ngo to baile merci beaucoup passer de passer moi ba remerciement na batu na te na pesi batu nyo surtout ba mbote bolinganga surtout yemoko le William Manona na Strasbourg vraiment nzamba pambola yo na pesi mbote na ndeko na ngai na Caroline du Nord pire penande comment c'est qui te doki nzinga sukidi na mwasi na ye mama batika yo mwasi ya mama nzinga sukidi vraiment na ebité batika bino pena pas boza base na pesi mbote na ndeko na ngai Ebwangion Priska Estelle vraiment pas aux en France nzamba pambola yo sans oublier na pesi mbote lisu c'est pas ya Zino Safela en Afrique du Sud double nationalité vraiment merci na pesi mbote na bino nyoso bolela tole apete surtout staff ya Strasbourg ouais bah régie Dile le cerveau bah Patrick la Villonnière bah ya le Kabasele donc il ba Massamba qui soka débat donc il ba Doris Dorcas na Autriche donc il ba Matufova Anna ba Blandine on a tangi mo Blandine et puis pesa Zali na France kuno so comprendre donc il boza ebele keba Mel Parfum ba parfum Mikolo GT donc Mel Parfum batika en gros en détail yependa base et puis livraison rapide sur betika na WhatsApp plus 33 75 39 030 94 wa mobimba wana Mel Parfum sans oublier juste Côte Gisino yata ba tampo e umela dada 40 alongola ngona pete boire Mel Parfum trop très bien mususu Côte Gisino ba nduta soke le kobetika plus 44 75 24 02 54 37 wa mobimba yepenza base et puis na zeb sabino staff nyos boyebi tolia pete na Afrique wapi bino nyos boza penza na tesona lo bazo comprendre famille wana base na Presitis Beton na président ba congolais na Chine nzamba pambola ndongo lobaki ko ya Chine kala te ndeko nzamba sunga ndongo lobaki passa porte Chine za yo so bika ana tongo na poko wana Chine base mukila ya mukeso makoke nzamba pambola na pesi mbote na bandeko a Londres o lobaki passa na mona février mars ndeko nanga
merci ba projet bozwa tozoko ya na za bino tout ozo comprendre mama ya bana ebele ata bota te azaka parti pina damas ko kabola te pa bi muto ko bongisa ye te et ça zo comprendre ke mana kam na zoloba vi muto ko tela motema ye to ko ndima ta sauver yo vi zaka na vi solo ko tela ka mona couper to boka te so ka zanga tino quand ça maele te ke ba kitaka miyo me ko tenti ke bokoma et ça zo comprendre makam na zoloba musu po mona ke na classe ndeba uniforme à classe bien on dirait vous allez premier jour ande mama na le chèque ke ba na vi bokanisi ba tunande bokanisi la yango te kombe baleka na nchiki te menanjela bali bakoma ba prêtre to suki wana to kanga liboke via mutu tikela nzambe bino to botanga mingi bozana ba projet pourquoi vous mélitez par rapport à babola bazanga tina ba pila bino na konuna 2020 to koti biso babola ba peke bandi batampa maboke wa keba kokoma mpaka ordonnance nzambe fa signer tika mutu ayimukili ngana kama yo na liboma lekyo na courage akuta na bafufu bene bafulu pas à patrouiller mais faut liboma akuta kana ba complexe ban ya bo patrouiller te parce que on a le comprendre très bien ça va pas mbona na lela bino ça comprendre et ndoko nanga fifia bambote na yango ateka na 15e mairie limanda OK base na lela bino tout staff na 15e mairie ça fait 9 famille yo moko pe lokola na pression mbote puis ndeko mbote chaîne na biso ya Adorose Congo télévision bo s'abonner massivement na chaîne no po ezamba liboso mais toza kaka Titani la Christiane lela makasi merci yebisa pe na lela fort Titani donc bino tu na lela bino tu fort bo sala wapi na bi bato Afrique base obi ke bato wasi ngaba mbote nde balbaki ndeko boza ebele na bina négligera mutu te bino tu boza base atelier ya pete na ba chaque fois nga rôle ngese ya 0 azala ka chiffre ba compte ka me balingaka ye te po so sengi 0 ba pese loko mais so ningo senga mbongo na photo ni sa ba 0 na sima pa pesa chiffre na oki kilo keba zama pambola la bino tu fort vraiment merci na la bino tu fort merci beaucoup. Zéro est très important. Zéro est très important pour qui passer John Ndenga lobby. Donc il y a biso musika te. Pardon non aussi to comme na suka botika makele pardon. To la tête to kende so ndengeni. Merci beaucoup na Titani la Christelle. Merci beaucoup na Gloria Sankweno. Merci beaucoup na Aurélien Tiangania. Merci yo mutanga ya 4. Pourquoi pas yo mutanga bena ya 4. Il y a pote dis-moi donc Dieu de nous avez wana ba el wana bani. Ange Kadia tanalela bino ya trop. Ngai mikolo na kataki batu nyonso wana banana ko sanga ba jema mo banga na beno kinanga suma na obwaka ba oyanga motema bazaka libanda ngana bino tokutani prochainement na émission mususu pe na invité mususu donc 2020 c'est ça année ya makambo boyoki passer John Ndenga lobi ngana passer John to pesi bino kaka bye bye trop la bino tout fort vraiment merci Papa Falcone yambalo yo yaka na Bible Fabregas Kyrios, Jarati Messier des Trous, Adoros Congo TV, abonnez-vous massivement, parole du maître. Adoros Congo TV ne tombera jamais, c'est pour des informations exceptionnelles. Parole de Kyrios, Gujarati, des Trous. Aïe. Bon, mon attention. Simba, attention. Attention. Mon Dieu, non, comme ça, tu n'as pas besoin de ça. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations. Abonnez sur adoroscongotv.com. Abonnez-vous sur Adoros TV. Juste vous stimuler aussi à Bogoté, chaîne Ovi. Adoros Congo TV. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations.